Bonjour, bonjour na bandeko nyonso. Lisusu bazwi opportunité ya kokutana ndeko na bango Henri Konde et puis Andrea Konde. Baumbu na Nkolo, des pécheurs sauvés par grâce. Yango nde identité na biso. Toyei lisusu parce que le Dieu de gloire nous a donné un moment, un temps favorable to ya lisusu koprésenter maloba na ye. Lokola ye nde aza mokonzi, ye nde aza l'auteur de toutes choses, topusani liboso na ye avec révérence nyonso. Tobondeli Nzambe. Yawe, totondi yo lisusu parce que nani abongi na lokumu lokola yo, oyo azali fidèle na nyonso osala? Ezali yo. Le soleil ebimaka chaque jour, erataka rendez-vous te. Yo nde osalaki ezala bongo. Ozali Nzambe, eloko te ekoki koya kobebisa oyo yo olingi ezala, parce que yo nde souverain, yo nde Nzambe. Nkolo, tika ete gloire nyonso ezala ya yo. Merci parce que biso tolukaki yo te, mais yo nde na bolingo na yo, tu es venu nous chercher, tu es venu te révéler epa na biso na banzela ebele. O Nkolo, à aussi maloba na yo nde ezali moyen par lequel tu t'es révélé à nous à travers ton Fils Jésus-Christ, à travers la création. Nde yango toyoki basusu journée ya lelo. Merci na nyonso osala. Dirige biso, équipe biso, préparer mitema eyoka maloba na yo, car c'est la prédication de l'évangile qui amène le salut. S'il n'y a pas la prédication de l'évangile, le salut n'y est pas. Nkolo, sunga biso afin que toloba bapensées na biso te, mais toloba oyo yo olingi toloba, afin que gloire nyonso ezala ya yo et que les âmes soient sauvées. Na nkombo na yo Masiya Yesu tobondeli, amen. Amen, amen. Voilà, amen. Voilà. Tozalaka chaque samedi na ntongo. Tolingi bato bazala encouragé, bato basala étude biblique na biso. Ok, sans plus tarder, toke na Romain. Lelo tosala Romain chapitre 1 verset 20. Naotanga version Darby parce que onde nasepela ye nango. Non, ezaka continuation tosala d'une manière élargie ya livre ya Romain. Balivre eza ebele, c'est vrai. Tokovandaka na livre ya Romain te titititititi, mais lokola eza très important, yango toyokende yango malema. Faut que tocomprendre c'est quoi le péché, c'est quoi la condamnation, c'est quoi le salut, afin que toyebana koapprécier yango. Soki mpe moto aza na besoin ya kopropose biso livre moko particulier, tosala étude biblique nango, tosala ere moko mpe toyana kopose. Toke ye mosusu na Éphésiens, toke na Ancien Testament, tosala bon. Ok, tocontinue nanu awa. Nazotanga na version Darby. Romains chapitre 1 verset 20. Akoki otangela biso? Verset chapitre premier ya livre à Romains, verset 20, et verset 20 elobi boye we: Car depuis la fondation du monde, ce qui ne peut se voir. Ce qui ne se peut voir de lui, savoir et sa puissance éternelle et sa divinité, se discerne par les moyens de l'intelligence, par les choses qui sont faites, de manière à les rendre inexcusables. Voilà. Maloba na Nzambe. Version moko mpe nasepelaki nango eza na France, eza na anglais. Version yango eza New Living Translation. Nazwaki translation nango na anglais e naotanga yango na version wana. Na NLT oyo eza na anglais, elobi New Living Translation, même verset wana kaka ya chapitre 1er ya Romain, verset 20, elobi boye: Depuis la création du monde, les gens ont vu la terre et le ciel et tout ce que Dieu a fait. Ils peuvent clairement voir ses qualités invisibles, sa puissance éternelle et sa nature divine. Ils n'ont donc aucune excuse pour ne pas connaître Dieu. Amen. Ils n'ont aucune excuse pour dire que non, toyebi Nzambe te. Excuse eza te parce que tous les éléments, les évidences, Nzambe alakisi yango. Amen. So tozongi kaka na version wana na Romain 1 verset 20. Car depuis la création, ou toki loba car depuis la fondation du monde, ses attributs invisibles, ses attributs invisibles sont vus. Sikoyo tokende na, yeah, ses attributs invisibles emonani. To se rappeler bien na Genèse 1, chapitre 1, verset 1. Bible eyebisi biso: au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Au commencement, Dieu, Nzambe azali koexiste avant même commencement ya temps, avant création ya monde na biso. Mpe ye nde acréaki le cieux et la terre. Parce que na ndako na biso, na koencourage bato to méditer sur Colossiens 1, chapitre 15, verset 16. Non, donc Henri, s'il vous plaît, oki otangela biso Psaume 19, 1 à 6. Psaume 19, verset 1er tina verset 6, elobi boye: Au chef des chantres, psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Amen. Le jour en instruit un autre jour. La nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont les sons ne soient point entendus. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, se lance dans une carrière avec joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. Amen, amen. Sikoyo kochanger te, ezalaka wana. Sikoyo na Psaume 1, na Psaume 19, verset 1, na ebande balobi: le cieux raconte. Bota balangage wana bazoloba, eza koraconter gloire ya Nzambe. Après, koto mosusu soki okiti, balobi: et l'étendue manifeste l'œuvre manifeste l'œuvre de ses mains. Terme wana, manifeste l'œuvre. Après, na verset 2, na verset 2 nango bakomi nini? Le jour nini? Le jour en instruit. Le jour en instruit. Bautiliser te baterme kaka wana, instruit, le jour en instruit. Balobi la nuit esali nini na verset kaka 2 wana? La nuit en donne connaissance la à une nuit autre nuit. Donne connaissance. Et na verset 4 nango? Leur retentissement parcourt toute la terre. Yeah, mpe balobi leur accent esali nini? Leurs accents vont aux extrémités aux du monde. Extrémités du monde. Donc langage oyo, motu nyonso, ozala moto, ozala naza illettré to naza illettré te, ata nafanda na banc ya classe te, motu nyonso akocomprendre qu'il y a un créateur, parce que création nde eza kolobela biso qu'il y a un créateur. Donc révélation naturelle eza kodémontrer le Dieu invisible. Donc na Romain, tozonga so na Romain 1 20, 1 chapitre 20, baverset oyo elobi: car depuis la fondation du monde. Car depuis la Donc, fondation au du monde. Commencement des choses, quoi. Yeah, donc car wana eza kointroduire biso na ndenge Nzambe, le créateur, a rendu sa connaissance évidente pour toute l'humanité. Tozo se rappeler bien na Romains 1 19, verset, Bible elobi na biso: car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux. Mpona nini? Dieu le leur ayant fait connaissance. Amen. Donc la nature visible parle de Dieu invisible de la nature. Donc toza na baexcuse te. Baattribut nini ya Nzambe oyo apôtre Paul azolobela biso? Soki totali livre ya Romain, apôtre Paul azolobela biso ti baattribut, parce azoloba baattribut invisible ya Nzambe eza manifeste. Soki totangi par exemple na bandako, tozwi temps na Romain 1 20, apôtre Paul azoloba biso baattribut ya Nzambe. Par exemple, na Romain chapitre 1, verset 20, bazoloba biso l'éternité, Dieu est éternel. Baza na limite te. Yeah, bazoloba biso pouvoir, l'omnipotence ya Nzambe mpe divinité ya Nzambe. Soki toke na Romain, totangaki yango déjà, Romain 1 chapitre 17 ya verset 18, bazobela biso droiture, donc la justice de Dieu. Na Romain chapitre 2, verset 11, bazobela biso l'impartialité ya Nzambe. Na Romain 5, verset 8, ou bien Romain 8, verset 3, bazobela biso l'amour de Dieu, eza mpe attribut ya Nzambe. L'amour de Dieu, pour l'amour de Dieu est parfait, eza lokola baamour na biso te. Na Romain 8 31 mpe na Romain 9, Romain 9 10 jusqu'à 11, bazobela biso sur la souveraineté ya Nzambe. Asalaka oyo alingi. Yes. Na Romain chapitre 8, verset 33, bazobela biso sur sa sagesse et connaissance de Dieu. Amen. Na Romain 9 9, nga na bi 9 ti na 11, 9 10 11. Na Romain mpe 12 verset 1, na Romain 15 verset 9, bazobela biso sur la miséricorde de Dieu. Tokende yango malembe. Ntango topesa baverset oyo, yo okotanga yango mpe yo moko malembe. Yango toopesa yango. E biso lokola tozolobela mingi Romain 1 20. Ye mpo ozolobela attribut ya Nzambe. Sikoyo ntango biso tokoprogresse wana, tomonaki baattribut ya Nzambe eza na Romain presque nyonso. Amen. Na Romain chapitre 11 verset 29, bazobela biso sur immutabilité ya Nzambe, c'est-à-dire inchangeabilité ya Nzambe. Nzambe aza inchangeable. Donc aza le même, tobaka hier, aujourd'hui. Aza au-delà ya baculture, achangeaka te par rapport basaison. Oh non, bato basali évolution te, eza te. Dieu reste inchangé. Yeah. Napemi wana. Voilà, donc nde nalobaki, eza livre ezolobela la gloire de Dieu, ezolobela la gloire de Dieu oyo ezali koexpose en même temps ignorance, ezali mpe koexpose en même temps baincapacité ya biso bato, mpo ke Nzambe azalaka Nzambe, po ye nde kaka aza Nzambe. Yango Bible ezoloba bokanga minoko, que tout le monde bakanga minoko na bango, ke Nzambe azala Nzambe, que tout le monde soit menteur mais que Dieu soit trouvé juste et vrai. Tala, la fois passée tolobelaki le Dieu qui se révèle, hein? Tolobelaki, tobandaki, ezalaki presque dernière question tosalaki. Dieu se révèle de deux façons, tolobaki. La première façon Dieu se révèle, ndenge Andrea totanga awa, il se révèle par rapport à son travail, ce qu'il a fait en manière ya la création. Et la deuxième fois, la deuxième manière Dieu se révèle, il se révèle au travers de sa parole oyo ye apermettre elobama. Alors Nzambe azali kose révéler pas mpona baplaisir kaka, no namonisa nanga mpona asala orgueil te, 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 te. Quand Dieu se révèle, il se révèle pour que biso toyeba ye, pour que biso toyeba ye, parce que eza important toyeba ye. Pourquoi eza important toyeba ye? Parce que soki toyebi ye te te, tokoyi na condamnation. Alors l'homme ne peut ni aller vers Dieu ni chercher à le connaître. Mutu te alukaka Nzambe, Bible eloba. Personne ne cherche Dieu. Au contraire, tobetaka Nzambe kara, toluka tovivre na ndenge na biso moko. Donc ovivre na yo neti liberté, osala oyo olingi. Yango même conquête ya mutu, chercher à défier Dieu pour vivre sans jugement, sans qu'on rendre compte, hein? Sikoyo Nzambe nde asali boye, Nzambe nde aye na souveraineté na ye. Bo Nzambe, totani na baattribut na ye, mutu te apesi ye conseil, rien. Nzambe na baattribut na ye, ye moko comme étant souverain, adécide na ye moko conseiller. Aza na besoin ya conseiller te. Daniel kutu, na livre ya Daniel, Bible elobi all the inhabitants of the earth are regarded as nothing. Donc biloko nyonso ya mokili oyo, na bato, tous les habitants de la terre sont regardés baza eloko te. Kutu so malobi, baza lokola pelouse, matiti, grass. Ozalaka important te, nazalaka important te. O soki alongwe, tu nous manque. C'est vrai, na omanke bato, c'est vrai, okomanke bato, mais monde econtinue, monde econtinue. Tozalaka important te. So Nzambe aza na besoin ya bato te mpo ye azala Nzambe te, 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 te. Donc oh non, Dieu a besoin de toi te. Nzambe aza besoin ya motu te. Par définition, Nzambe, c'est n'avoir besoin de personne. Aza besoin aide te, aza besoin talent na yo te, eza te. Donc na souveraineté, Nzambe adécide ye moko aya vers motu, à se faire connaître, mais na but moko, asauve motu. Aye kose faire révéler ye mona motu. Siko premier aye même kokóma même motu, akɔta na création oyo ye moko asali, enfin ase révéler na bato oyo ye asali, oyo base rebelle contre ye, afin que punition oyo bango esenga ekweya epai na bango, ekweya na ye moko Nzambe, pour que asauve bato. Yango nka nzela mosusu eza nango te. Sikoyo Nzambe arévéler yango boye nabi. Le premier livre parle de sa création. Donc nabaki deux façons wana. La première façon ezolobela, tobenga yango livre, le premier livre Nzambe apermettre ekomama, ezo livre ezolobela la création. Dans l'Ancien Testament, dans sens. Non, la création dans son. La création, mokili. Genèse nyonso, la création, donc nyonso kaka ekelami. Oyo tozomona oyo. Ozo comprendre? Deuxième façon, Nzambe asali, Nzambe azolakisa, azokoma livre na ye mpona aexpose puissance na ye, bato bayeba ye. Ekei na maloba na ye, apermettre maloba na ye, parce que na maloba na ye nde kuna mpe eza na la puissance qui crée. Na comprendre. Donc ozoloba na sens que premier livre eza création. Création, nalobi te Genèse, création ezolobela biso boye. Donc c'est deux volets. Volet liboso, mpo oyeba Nzambe, otali création mpenza, parce que eza na motu moko boye, ma parenthèse, eza na motu moko azalaki charpentier, azalaki menuisier, biloko bongo. Jour mosusu asalaka mosala maboko, mais jour mosusu azoki pota makasi na mosapine oyo ya monene oyo. Alors esali ke asala mosala te pendant bamois mpo pota wana esila. Maintenant ase demande: mais naza nango 5, les 4 oyo eza bien, mais ka moko oyo ezodérange nga, comment? So, ase rendre compte ke moko yango, soki yango eza na problème, moyen asimba marteau, mbeli eza te. Mais nani yango azalaki mayele ya kosala eloko oyo, kaka eloko oyo ozopana bengo nini na français? Nayebi susu komoko mosusu te, nayebi susu te. Biso na anglais tobengo nini? Naloba te, nabosani. Thumb, yeah, thumb. Thumbs up, yeah. Thumb tiaka boye. Sikoyo akomo nango mobulu, nabosani kaka, mais thumb oyo ayebi français bien, beaucoup aide biso mpe. Nabosani nkombo ya eloko oyo na français. Ok, sikoyo papa wana akomi kose demande na asalaki eloko oyo nde ememaki ye na créer. Akoma comprendre que non, c'est que moto oyo asalaki loboko oyo aza tellement mayele. Nayokaki témoignage yango. Voilà. Papa yango, ntango atala bi, ah, liboko na nga oyo, mosapi, lisapi, eloko, mosapi oyo eza très important. Donc abi akomi mama koadore Nzambe acréaki mosapi oyo, malgré ayebaki batribu nete, ayebaki nkombo nete, abandi kaka kokumisa ye, akomi koservir Nzambe ya mosapi oyo. Après un certain temps, Nzambe ayaki kopermettre ke bamissionnaire, atindaki bamissionnaire na baville wana nde ayokaki message de Christ. Donc Nzambe, motema nde ezali déjà préparé. Ntango ayokaki message de Christ wana, abike ye nde eza Nzambe acréaki mosapi na nga, akomi chrétien. On comprend. Donc Nzambe alakisi biso kaka mpe na yango alobaki deux volet. Premier volet ezalaki, tolobi, création, biloko asali. Deuxième volet ezali maloba na ye, atindi mutu aya koteya ye sango malamu. Ocomprendre? Awa teya ye sango malamu afin ke mutu wana azala sauve. Bawasengi baraison, bawateya ye sango malamu pour que azala sauve, parce que notre vie sur terre eza na limite, eza na limite na bamituka na yo, bandako, bilamba, basi, bana oboti, ya na limite. On ne serait plus en vie. Totanga kongo, bato oyo balekaleka te, toyebi bango ebele baleka, des gens puissants, des gens grands qui ne sont plus aujourd'hui. Puissant na miso ya bato. Ouais, na miso ya bato, bien sûr. Ocomprendre? Donc eza na deux façons Nzambe azali kose révéler yango, parce que biso bato tozali créé à l'image de Dieu et toza créé à sa ressemblance. C'est-à-dire que toza na but moko Nzambe akela biso pour que toyeba ye. Nous avons un but de nous créer pour que tose connecter na ye. Tosala constat moko: la majorité ya bato batangaka très bien les premiers livres, hein? Oyo totangi sikoyo na livre ya Psaume, verset 19, bamonaka création, amoni mai, amoni matiti, amoni banzete, amoni, ah, nyama oyo kitoko oyo, soki ndenge nini. Nde nalobaki, moto te asala mai te lelo, ata chimiste moko te abeta mai, rien. Mais to soki mai eza te, vie mpe mobulu. Kutu tolobaka: l'eau, c'est la vie. Kutu tolobaka: l'eau, c'est la vie. Soki mai eza te, vie mpe eza mpe te, mpo bilanga ezala te, banyama bakokufa, otongaka ndako te, rien ne va se faire, rien ne va se faire. Même na moi. Tala sikoyo, Nzambe apermettre mai wana esalema. Matière nini yango Nzambe eza po asala mai wana? Tout le monde lit ça, tomonaka yango, tomona, tout le monde tozali koapprécier soleil ebimi, ah, moi vraiment ezalaki malili makasi, ete ebimi moi. Ata oza na mboka, ata oza wapi, omonaka moi, omonaka mai, omonaka nzete. Voilà. Mais seulement le deuxième livre oyo ezoconstitue maloba na ye, la parole inspirée de Dieu lui par lui-même, nde Bible ezobanda na livre de Timothée 3:16. Ntango wana, chéri, please, livre de Timothée 3:16. Ok, 2 Timothée 3:16, Bible elobi na biso. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Voilà. Donc tolobi kaka deuxième volet, livre wana Nzambe apermettre maloba na ye oyo ezali inspiré, parce que Bible elobi, c'est poussé par l'esprit que les gens ont parlé de la part de Dieu. Tala, bazolobela maloba ya Nzambe. La prophétie eza maloba na Nzambe. La prophétie, ce n'est pas prédire l'avenir. Ah. La prophétie ne veut pas dire prédire l'avenir. Sinon ekomaki no nazali prophète de la nation parce que bayebisaki ngai nango azala président ya États-Unis. C'est ainsi dit l'Éternel. C'est la parole de Dieu, n'est-ce pas? Ezali ainsi, c'est parler de la part du Seigneur. Or sikoyo Nzambe, asi aloba na temps ya kala, il nous a parlé au travers baapôtre, sorry, au travers baprophète. Yango moni babande koloba ainsi dit l'Éternel, l'oracle de l'Éternel. Ntango Christ aye na Yesu sikoyo, Yesu azoloba susu te ainsi dit l'Éternel. Azoba moi je vous dis, je vous dis, je vous dis. C'est-à-dire que Bible elobi na net, par exemple na livre en hébreu, bazoloba au temps ancien Dieu nous a parlé, maintenant dans les temps oyo ya suka, Dieu nous a aussi parlé au travers son fils. Donc c'est-à-dire Soki oyebi le fils, c'est oyebi Nzambe. Voilà. Bazoloba connaissance te, parce que même le diable connaît le fils. Bazoloba connaissance moko eza na motema. Voilà. Donc tozoloba deuxième livre awa, c'est poussé par l'esprit que les gens ont parlé. Eza masolo te, ezali bapensée ya Jean te, ya Pierre te, ya Jérémie te. C'est poussé par l'esprit que ces gens ont écrit des choses. Nzambe au travers bato wana azali mpe koexpose ka maloba na ye pour que toyeba ye, afin que toya epa na ye pour que tozala sauvé. C'est vrai, c'est lui-même qui nous attire vers lui aussi. La Bible, c'est le nul ne vient vers moi si le Père ne l'attire vers moi. Dans la Bible, c'est le Il y a deux façons. So, il y a des paroles, il y a des paroles qui exposent, et la parole oyo ezali ko exposer terme oyo maloba Nzambe ezali tellement image oyo ezali très important. Soki torater yango, soki toignore yango, non seulement toignore maloba na ye, mais toignore ye moko mpe auteur. Toignore ye moko auteur. C'est-à-dire Nzambe azali kolakisa puissance na ye, azali koexpose ke ye nde Nzambe, divinité eza kaka epai na ye. Azolakisa yango mpenza, alakisi yango clairement. Ezali exceptionnel, ezali exclusive. Ye kaka akosala oyo ye akosala. Personne d'autre ne peut le faire. Oyebi, même un nouveau bébé, un petit mwana abotami lelo, aza na capacité ya kotanga même premier livre ya Nzambe asali ye. Tu vois, quand un bébé ouvre les yeux, abotami, afungoli miso, amona oyo eza koenvironner, amoni mama na ye, amoni epai azali, epai abotameli, azomona yango, environnement oyo ezali kosala ye wana, oyo ezali koenvironner ye wana, azomona yango. Au même moment azali mpe koapprécier yango. Même bébé oyo Nzambe ye asali, parce que Bible elobi nous sommes formés très bien. Bible elobi we are wonderfully made. Donc Nzambe nde akeli mutu, atie misu, atie matoi, atie bapoumon na place et tout et tout. C'est lui le créateur. Nzambe nde créateur. Mutu mosusu te akosala moninga mutu aza te. Nde tokaka aventure o mama wana abotaka te, akendaki epa ya nganga, nganga apesa ye mwana. Na kongo basala bathéâtre soki kalaunga ba n'importe quoi na niveau mboza na boza na baidée te. Alobaka bakendaki kozwa ye na mai. Eza make sense te. Moto acréaka moto eza Nzambe. Même na livre ya Samuel bazoloba no ye nde moto akangaka libumu, ye moko mpe mutu. Afungolaka te. Donc o te omwana wana azalaka teti, azalaka kisimbi, o mama na utafa akufa, akendaki. Kisimbi eza motu monene, no? Kisimbi motu monene kati chez nanga. Kisimbi na bakongo eza donc ezali kodéfinir bana na bana moko baza mwa compliqué, neti kaka ayokaka te. Souvent bakendaka ti bakoma na niveau balobaki no kutu mwana yango ndenge bazwa ye na banganga kutu. Après mama yango akufaki, après avant akufa apesaki témoignage, akendaki epai ya nganga. Écoute, nganga apiaka mwana te, nganga apesaka mwana te, eza bamensonge. O mwana wana auta na mai o kutu bakendaka ndenge nalobaka ke makambo ya femme de nuit eya bamensonge, ana bana butu eya bamensonge, ezalaka te. Mais les gens décident de croire ces choses, bazali koignorer bacritère ya création. To baza koattribue baqualité ya Nzambe. Ya Nzambe, attribut ya Nzambe na créateur na motu to na Satan. To na Satan ke abalaka te na moi mais abala na butu. Chaque fois tosala yango eza lokola tozo koinjurier Nzambe. Ozo injurier. Ce n'est que Dieu qui crée, ce n'est que Dieu qui donne des enfants. Voilà, yango na kutu babengaka yango na hébreu bara. Nalobaki c'est Dieu seulement aza na makoki ya kocréer, se mettre à l'existence ou encore komema na existence ce qui n'existe pas au partant de rien. Dieu seul peut le faire. Donc tolongo nano baaventure banganga wana, bamami wata, eza ba n'importe quoi ya balégende. David alobaki wana na psaume 51 ou bien psaume 32, azoloba koma Nzambe aforme baétape nyonso ya motu na libumu ya mama. Maboko ebimi, eza Nzambe nde moto aza na contrôle. Nzambe nde asalaka yango, banganga te. Donc mpona na résumé oyo Henri alobi, na résumé yango na livre ya psaume, na psaume 1, na psaume 19 verset 1 ti ya 6, bazobela biso sur nature. Eza koloba ke ya un créateur, nature eza koteya biso. Soki tokei na psaume 7 ti na 11, Donc 19 wana kaka, 19 verset 7 ti na 11 nde ezolobela de façon Nzambe azolobela biso, bazolobela nature. 19, psaume 19 1 à 6, bazolobela création. Psaume à partir ya 7 ti na c, bazolobela sur sa parole. Non, psaume 19 verset 7 ti na 11 ezolobela soki maloba na ye. Yeah, natanga yango rapidement avant na continuer. La loi oyo eza sikoyo psaume 19 verset 1 à 11. Verset 7 à 11. Ok. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais et sont tous justes. Amen. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Bien, beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule les rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Na maloba Nzambe. Instruction vient que dans sa parole. Pour qu'il les observe, la récompense est grande. Na boki continuer yango na suki wana. Donc, nazongi lisusu na Romain 1 verset 20, natanga yango, naotanga yango na New Living Translation, NLT. Naotanga version na mpasi nasepela nango. Depuis la création du monde, les gens ont vu la terre et le ciel et tout ce que Dieu a fait. Amen. Ils peuvent clairement voir ses qualités invisibles. Sikoyo awa tozoloba deuxième partie, sa puissance éternelle et sa nature divine. Tozolobela sur sa puissance éternelle. Toyebi ke éternel elakisi kozala na durée infinie, durable ou bien persistant pour toujours, existant ou bien eza kocontinue sans fin. Donc limite eza te. Eza te. Biso toyebi ke biso tobotamaki, biso nyonso oza na dans la date na biso de naissance, tobotamaki, eza na mokolo mpe tokokufa. Yango soki moto akufi, bakomaka date ya commencement na ye, ntango ayaki, ntango abotamaki, mpe bakomaka mpe fin na ye. Parce que toyebi ke éternel eza ni commencement ni fin, eza na continuation. Donc tocomprendre yango te, mpo biso tovivra toujours na temps oyo biso toza na notion ya temps. Donc na contexte na biso awa ya Romain 1 2, éternel eza kolobela biso, eza kolobela sur la puissance de Dieu oyo eza na ebandeli te, eza mpe na suka suka te. Te. Donc totanga nano na Deutéronome 32 verset 27. Non, Deutéronome 33. Deutéronome 33 verset, verset 27. Merci Sama. Merci. Elobi, Deutéronome 33 verset 27 elobi. L'immutualité. L'immuabilité mpe imponitence ya Nzambe emonani na création. Mais totanga ngo na français très bien ndenge ekomami. Ok. Deutéronome 33, 33 verset 27 elobi boye: Le Dieu d'éternité est un refuge et sous ses bras éternels est une retraite. Devant toi, il a chassé l'ennemi et il a dit: extermine. Amen. L'immuabilité mpe l'omnipotence ya Nzambe emonani na création. Nzambe nde moto acréer nyonso oyo toza komona. Ye nde mpe aza kosoutenir yango. Soki Nzambe alala te, biso Nzambe alali, sanzi ekwei, moi ekwei, biloko nyonso ekwei. Ye nde moto aza kosoutenir yango constamment. Donc Nzambe azali na puissance moko impressionnante. Donc kotozwa alobi, nazongi susu na Romain wana tolobeli sa puissance éternelle. Awa balobi awa sa puissance éternelle et sa nature divine. Nature, ce que toloba la nature révèle la Dieu est divine. Yeah. Donc Paul. Tozoloba ce que apôtre Paul aza kolakisa biso mpe aza kolobela biso de la révélation oyo Nzambe apesi biso na nzela ya nature mpo toyeba ye, toyeba baattribut ya Nzambe oyo eza divin, baattribut na ye oyo ezali ya divin. Bato bakoki koyeba quelque fact, tokoki kozala na bafact sur Dieu lokola divinité ya Nzambe, mais l'homme ne peut pas, na répéter, l'homme ne peut pas connaître Dieu personnellement na ye moko. Non. Connaissance personnelle de Dieu ezalaka kaka na nzela na Yesu Masiya, Jésus-Christ révélé na baécriture, Jésus-Christ le Fils de Dieu. Rapidement, totanga na Jean 17 verset 25. Jean 17 verset 25 elobi boye: Père juste, le monde ne t'a point connu, mais moi je t'ai connu. Et ceux qui ont connu que tu m'as envoyé. Yeah. Akolukela biso Jean 1 18. Tozomona ke azoloba ke donc nature, hein, eza mpona komema biso to réfléchir ke Nzambe aza, eza mpona kobenda biso pembeni. Eza lokola Moïse amoni moto, amoni banzete, lokasa, bush nasi na français, eza kopela moto, mais makasa nango eza kozika te. Amoni wana mosika, yango sikoyo ebendaki ye pembeni. Donc nature eza koattirer biso sur Nzambe. Yes, ntango Moïse apusani devant biloko omonaki eza strange, bush eza kopela moto mais ezozika te, nde sikoyo Nzambe abandi korévéler, kose révéler na Moïse. Abi kopusana te, eza esika moko, eza lieu saint. Abandi sikoyo kosolola na ye. Eza bongo, nature faut pousser biso sur un Dieu mpo toyeba ye personnellement mpe profondément. Eza na baécriture. Ok, na livre Jean 1 verset 18 elobi boye: Père, personne n'a jamais vu Dieu, le Fils unique qui est dans le sein du Père et c'est lui qui l'a fait connaître. Connaître. Amen. Donc, en retangela biso na Colossiens 2 9. Colossiens 2, verset 9 elobi boye. Le livre de Colossiens, chapitre 2, elobi na verset 9, elobi: Car en lui, donc en Christ, car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. En Christ. Na mosusu te, en Christ nde. Donc, Paul nous parle de la divinité absolue de Christ, dont la plénitude, la plénitude habite en lui. En lui. En lui. Donc, divinité eza faire référence na caractère, au caractère ou à la nature divine. Amen. Mais eza utilisé en relation avec la personne de la Trinité. Oyo toyebi Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Na création, tomoni Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Na expliqué par exemple, Bible ezobela biso ete na ebandeli Nzambe azalaki. Bazobia Dieu le Père. Après soki avancer na Genèse, balobi Nzambe alobi: que la lumière soit. Maloba wana, que la lumière soit. Soki toke na Jean 1, azolobela biso ke la parole s'est fait chair, Yesu Masiya. Maloba wana. Eza Yesu Masiya. Mpe Bible ezoloba biso, avant la fondation, avant Nzambe acréer nyonso, babi l'esprit déjà ezali kocouler au-dessus des eaux, ezali komouve, eza kopréparer création. Donc tomoni Trinité na création, tomoni Trinité. Donc création, soki toobserve yango bien, eza kolakisa biso, eza koenseigner biso sur la divinité de Dieu. Et surtout, toza besoin koyeba yango en profondeur, eza révélé na baécriture. Toremarquer awa, eza tolobi te trois Nzambe, non, il y a un seul Dieu, mais en trois différentes personnes qui sont égales. Eza mystère. Mystère. Trois. Nga naza nga moko, je suis une personne et puis je suis un être, hein? Mais Nzambe aza moko, égal, mais il y a trois différentes personnes égales. C'est-à-dire le Saint-Esprit est Dieu, le Fils est Dieu, le Père est Dieu. Mais le Père n'est pas le Fils. Le Fils n'est pas le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit n'est pas le Père. Ouais. Donc, eza bongo. Donc, mot oyo Trinité eza na Bible te, mais epermettre biso kaka tocomprendre. On parle, bazoloba baconcept oyo eza évident na Bible. Mutu moko te aza na excuse mpona koloba ke je ne vois aucune preuve d'un créateur, d'un Dieu. Mutu moko te. Même conscience na biso, conscience na biso, création na conscience na biso, création eza baépreuve suffisante mpona kocondamner chaque personne, chaque homme. Amen. Donc to apprendre que la nature nous révèle l'existence de Dieu. Révélation sikoyo. Révélation. Nalobi eloko moko boye. Nabi la nature eza korévéler biso l'existence de Dieu, le créateur. Ezo biso yango, oui, c'est vrai. Donc mot oyo révélation, na théologie, révélation eza yo ocontinue na osala yango après. Non, continue na loba, non, parce que omoni révélation yango, tolobaki la fois passée, no, tolobaki ezalaki kodécouvrir, kolongola bouchon. Tolobaki yango la fois passée. Tolobaki apocalypto. Tu te rappelles encore? Non, je me rappelle, voilà. Donc na théologie, révélation eza kofaire référence na bainformation oyo ewuti kaka epai na Nzambe. Amen. Mpona korévéler biso bosolo sur ye moko Nzambe, mpe mpona korévéler biso sur nous-mêmes et le monde oyo eza koentourer biso. Amen. Révélation eza divisé en deux types. La révélation naturelle, oyo bazoloba ya nature, oyo biloko Nzambe acréaki, et la révélation spéciale. Soki bato baza na accès te ya Bible na langue na bango moko, bakozala ignorant ya bosolo qui ne peut être connu par une révélation spéciale. Na maloba na ye, la Bible. Yango wana Nzambe apermettre, alobi maloba na ye ekopanzana partout dans le monde. Et puis azotinda, apermettre même bamissionnaire bakende, bakende. Mais avant kutu bamissionnaire bakende nanu kuna mpona komema maloba yango, Nzambe déjà exposé déjà maloba yango au travers la création. Po mutu mpo akende koyiba, obe mutu ayebake non, voler c'est mauvais, ana besoin okende na classe te po ayebake voler c'est mauvais. Atia yango na conscience na, atia yango kati na yo. Mona mutu akoti na zamba ya mutu, ake malembe malembe na butu, alati masque po bamona ete na butu. Batangisi ye na classe te. Omona kete ke non, je suis diplômé en voler. Eza te, eza te, eza te. Donc Nzambe atia yango déjà naturellement. Nzambe alakisi déjà mutu koza mabe, et puis alakisi mokili, apesi yo omona ke mpo ke yiba wana ekomosi oke na butu. Yo moto ekelaki butu yango. Kozala en secret. Donc révélation basée sur la nature eza universelle. Yango nde l'humanité baza koignorer. Certaines choses sur Dieu peuvent être connues en observant la création. Amen. Par exemple, na Romain oyo tota kotanga, Romain Romain 1. Romain 1 19. Romain 1 19, Romain 1 19 par exemple, aritangela biso rapidement. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste pour eux. Dieu le leur ayant fait connaître. Donc nalobaki ba certaines choses oyo eza sur Nzambe ekozala connu, ne peut être connu en observant la création. Na koobserve création, moto akoki koobserve pouvoir ya Nzambe mpe divinité na ye, c'est-à-dire être na ye oyo efo ezala adoré. Na psaume na 20 kaka siko, verset 20. Na verset 20, so okitika moke na se, ezoloba: "En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde, quand on le considère dans ses ouvrages. Ils sont donc inexcusables." Yango nde faut Excuse eza te. Adorer ye, pouvoir ya Nzambe, divinité ya Nzambe. Les gens devraient remercier Nzambe mpe koglorifier le créateur ya création oyo eza si merveilleux. Ntango oza assoiffé, omeli mai, lobaki: "Ah, okoapprécie merci." Mai. Oapprécie yango. Ah. Et surtout so toza tozokende na saison ya automne, ndenge banzete lokasa makasa echangeaka couleur. Chaque fois so namoni yango, ememaka na glorifie Nzambe, parce que boto namona la création partout. Soki nake na park, namoni ba leaves, balokasa, matiti echange couleur, esala nga joie. Il faut toglorifie Nzambe. Sikoyo wana kaka na verset 21, balobi biso nini? Na verset 21, so okitisi moke, ezoloba: "Puisque ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu Yango tokoétudie la fois et ne passée. Lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres." Oyo tosolola mosusu. Mais na passage oyo yango totangela biso, elakisi biso ke eza so quel genre ya bato toza. Tozorépondre te, les gens ne répondent pas à la révélation naturelle na nzela ya adoration mpe action de grâce na Nzambe. Amen. Bato wana toza sans excuse. Sans excuse. Tozoki na psaume 20, na verset 20 oyo ari atangela biso. Au lieu ya korépondre dans l'adoration du créateur, l'humanité pécheresse baponi kosupprimer la vérité wana. Na Romain 1 18 même, toto otanga yango, tosalaki yango la fois passée mpe, baponi koadorer mpe koservir les choses créées. Les choses créées, idolâtrie, komilinga, tokomi kotia baordinateur, baphone, biloko ebele oyo eza créé, oyo tosimbaka, tokomi koadorer. Na temps passé même sikoyo bahindu mpe basala yango, tokomaka koadorer bamoi, basanza, biloko ebele. Kotala kutu batelefone te, totoka simple, tosa toutilize yango, no po tobenga bato, tosala baémission, totanga so ndenge nini. Bible elobi kaka bokomi koadorer bikelamu ole boadorer mokeli. Mokeli, yeah. Ozo comprendre? Oyo na bikelamu nde pa ekomaka l'homme akomi centre sisa na moto. Yango bazoloba, tant tokoavance, tomona yango, bato bakomi koadorer mpe koservir les choses créées, les choses créées, même ya kosala baidolâtre, baidolâtrie, bakomi kosala yango. Merci. Donc eza très important, eza très important makambo tooloba, parce que mbano nango ezali na la récompense qui est une vie éternelle que Dieu seul peut donner, ou encore apesaka na baoyo baza justifié na mwana na ye Christ, mpe condamnation na baoyo bazorejeter le seul chemin oyo ezomema lobiko, qui est la révélation en Christ. Sikoyo bato mosusu balobaka o te, yo ozalaka chrétien parce que obotama na famille chrétienne, bamema na église ntango ozalaki mwana moke. Nga nayebi bato babotama na ndako ya bapasteur. Ngai, je connais des gens qui sont nés na ndako bapasteur. Babetelaka masolo te, nayebi. Lelo bachrétien te, kutu bafingaka kutu Nzambe yango, bamisalela ya bango moko Nzambe, Nzambe na bango no dieu de noir. Je connais des gens comme ça. Ngai masolo te sala. Soki ozalaka chrétien, mpo otuna yo oza chrétien ndenge nini? Nabotama chrétien banda bomwana, abotama chrétien. Babotamaka chrétien te, mama. Bato bakanisaka ko obotami na, oza musulman mpo obotami na famille musulmane, oza hindu mpo obotami na famille hindu. Mais na christianité eza bongo te. Na chrétien, okoki obotama chrétien te. Eza te, eza te, eza naître d'en haut. Eza yo te ke non, mosu bakende na église mpo kaka mère amemaki ye na père amemaki ye bien, mpo aza na pantalon moko asika asombaki ye. Surtout biso bacongolais, sombe chemise ne ya bien, bafeti mpe eza pe te, akende na église, abeta forme na ye ndenge tolobaka na terme congolais ya terre à terre. Ocomprendre? Asombi voiture ne ya sika, akende na église. Comprendre? Donc tokomaka te bachrétien parce que nakendaka na église, tout ça, non. Ou encore mosusu balobaka: «Oh non, mais bongo ebongo bato oyo nanu bayoka te.» Moi, quelqu'un m'a posé cette question: ebongo bato oyo na bafin fond ya bavillage nanu bayoka maloba Nzambe te, ils n'ont jamais écouté l'évangile. Ebengaka bongo bapeuple moko primitif, bayebi eloko te ya Nzambe. Nzambe aza tellement mayele, arépondre na question wana. Papa arépondre na question wana na livre ya Romain, chapitre 1er, verset 19 tina verset 21. Hein? Ti ntango mosusu mbango mosusu. 19 à 21. Oyo nde réponse. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux. Dieu le leur ayant fait connaître. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité, se voient comme à l'œil Tala, emonana. depuis la création du monde, quand on les considère dans ses ouvrages. Ils sont donc inexcusables. Inexcusables. Obi tina 21. Te, tukaka suka na wana. Nyonso oyo esenga mutu ayeba Nzambe, Nzambe arévéler yango na bango. Yokanti eza hasard mokili ya monene boye, mabele etelema na kati ya mai, mais ezindaka te? Yokanti mpo le monde entier ezali na kati ya mai te. Mai eza 75, 75 na oyo balobaka français ya France, 75 ya mai na mokili oyo. Mabele juste ka mwa moke, mais ezindaka te. Nzambe atie babarrière même na mai, ekɔtaka te. So ekoti, tomonaka désastre nango, n'est-ce pas? Eza na Nigérien moko très connu, nabosani nkombo na ye, nazalaki kotanga yango. Nigérien wana azobeta lisolo ntango azalaki mwana moke, mwana azokima na babush bush, eh? Bush. Bazamba. Azokima na babush wana, omona kotala likolo, alobi na motema na ayebaki ke Nzambe azalaki, abaki azalaki sans doute ke Nzambe azalaki koexiste. Mayebaki Nzambe wana te, ayeba mpe nkombo na ye te. Après ye kosalaki bamissionnaire bawuti na Europe awa to bien na Amérique, bake na village na bango, bandi koteya bana sans école de dimanche. Na école de dimanche wana nde sikoyo ntango ayoki yango, ah, eza Nzambe oyo nazalaki kotala, nazalaki kocroire, nde akomaki chrétien. Ok, donc ozomona, excuse eza te. Eza te. Moto moko te alobaki na ngai nayebaki na ngai te, moto moko te ateya ngai. Tala kutu Bible, na baoyo bazali na loi te, ils seront jugés sans cette loi là. Yoka ntina balobaki non, ça va bo se perdre kaka po loi eza te. Non, parce que atie loi na mitema na bango. Excuse eza te mpo okezwa mwasi ya moninga, oza na besoin ya kokende classe te. Oza mpe na besoin otanga Bible te po oyebaki ya mabe. Oyebaki te oyo mwasi ya moninga te, mabe, otiki. Conscience. Opa, Nzambe atie yango, atie jalousie na motema mobali moko boye. So amoni mwasi na ye ake kote mosusu na ebandeli, ake kote mosusu, omona mpe mobali wana mpe asiliki. Excuse eza te. Pourquoi? Parce que bayoki, ils ont écouté. Totanga na livre ya Romains 10, verset 13. Romains chapitre 1 10. Non, Romains chapitre 10, tokende ngo malembe, tobanda na verset 13. Verset 13, ok. Romains chapitre 10 verset bayokaki. Car quiconque invoquera, nazana. Verset, chapitre 10 verset 13. Ok, kende. C'est bon, ça va, ça va. Quiconque invoquera. Invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Voilà, babi tosoki na wana. Nyonso oyo akoinvoquer azala sauvé. Mpo invoquer, faut oyeba nyonso yango. Bible elobi bakondima ndenge nini na baoyo bayoka te? Oyo ayoka te, il faut bayoka nano yango. Mpo bayoka, Nzambe atindi maloba na ye, atindi bato bakende koteya maloba na ye. Soki bato bazwi connaissance maloba ya Nzambe, nde bakoinvoquer Nzambe. Yango nalobaka: si la parole de Dieu n'est pas prêchée, le salut n'existe pas. C'est pourquoi eza na ba soi-disant église ebele existaka, mais le salut n'existe pas. Kuna bateyaka évangile te, ils ne peuvent pas invoquer. Bakotia bachanta bokorondo bekere, boteya Nzambe te, y a pas le salut. Il faut koinvoquer ntango oyebi, hein? Totangi wana. Soki tokiti na verset 14, elobi nini, chéri? Ok. Comment donc invoqueront-ils celui en qui... Ah bien. Comment donc invoqueront-ils celui à qui ils n'ont pas cru? Ya wana na toloba. Bako invoquer nini na ba oyo na oyo andimela te? Te, c'est bon. So okiti sikoyo na verset 15, babi awa. Et comment y aurait-il de prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés? Voilà. Selon qu'il est écrit. Voilà. Donc, il faut parole ezala prêcher. Ce parole eza prêche, Nzambe bato bakende koprêche maloba Nzambe nde ekemema foi na bato wana bayoki, nde bakóma koinvoquer, bakóma kozala na contact na Nzambe wana pour être sauvé. Ok, là c'est ça. Selon qu'il est écrit, qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent la paix, de ceux qui annoncent la bonne nouvelle. La bonne nouvelle, bazolobela ah, nazo toza toinsistaka toujours, baya kobetela bino masolo te ke oh non, tu vas avoir de l'argent, obala te, yango te bazolobela. Bazopesa évangile oyo ezali koexpose incapacité na yo afin que ocrier, oinvoquer celui qui est capable de sauver, et c'est Christ seulement, au moyen de l'évangile prêché. Ok, na continue na verset 16. Tanga na verset 16 tina verset 17, ntango soki eza prêché sikoyo. Tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Aussi Esaïe dit-il, Seigneur, qui a cru à notre prédication? Oh, Esaïe 53. Qui a cru à notre prédication? Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Voilà, soki wana. Donc, comprendre, ah, tant tobetaka la foi vient de ce qu'on entend. Baza koinsister awa. L'évangile doit être prêché par des gens oyo Nzambe apesi bango maloba na ye bateya yango, soi-disant na baéglise normalement, les gens qui sont convertis. Même na banzela. Même street, même na banzembo et tout et tout, baprêche maloba wana, bato bayoki yango, ta bayoki yango, baprendre connaissance, ah, Nzambe bango nde aza boye, nde bakozala exposé na mabe na bango, nde bakocrier na le sauveur qui non, bacrier na le Seigneur d'abord, pour qui va devenir aussi après votre sauveur. Mais il faut l'évangile ezala prêché, parce que ntango eza prêché. Il faut prioritaire, prioriser, yeah, évangile, parce que l'église ebele, et surtout nga nazoloba par exemple mpo na bamilie, par exemple bamindele mpe baéglise ebele eza na baactivité ebele. Église mo biso tozala kokende, Henri, nga na Henri tozala kokende kala, eza église pentecôtiste, au moins bosala baconcert neti titre nango eza rock concert. Rock eza mpe rock music. Rock music. Yeah, la musique rock, la musique rock, hein? Na église tozokosaute saute, mais apportaki biso rien. Ou bien bakotya, oh non, lelo bana basi, bana mike basala badanse liboso wana, baactivité wana. Activité wana bo attracte. Boattire bana. Boattire bajeune baya na église, yango te l'évangile kaka eza na pouvoir. Mosusu yango tomona yo te, lelo batangisa bana basi koma kotonga bilamba etu etu, oyo bana basi bayeba kotonga bilamba, bana mibali bayeba kosala so baactivité, yango te. L'église ezali mpona évangile ezala. Sans évangélisation, bato baza kopérir, bozocroire ke bosala biloko ya bien. Nga biso biso toza kokende wana, eza na West Yorkshire, baactivité ebele ebele esauva ngai te. Eza osalaka église na biso eza fun. Faut tozala prudent, évangile il faut ezala prêché. Parce que soki mpe eza prêché, esenga réponse. Yeah, ezosenga réponse. Ene nde tolobi na verset 17 wana. Balobi verset 17 olobi, non, na verset 16 na asi babi, mais tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Voilà, c'est à dire que il faut ezala obéi to ba l'évangile ezali mbeli ya à deux tranchants, c'est-à-dire ekataka kote oyo, ekataka so kote oyo, no. Soki endimami, ememi lobiko, soki eboyami mpe ememi condamnation. C'est la même parole qui sauve, c'est la même parole qui condamne. Mpe ya tranchant na sens ke ntango motu ayoki évangile, na kati ya motema na ayebi ke eza vérité, ayebi ke ya mosumuki, ayebi yango, mais akosuppresse yango. Donc l'évangile doit être accepté pour être sauvé. Mais pour être accepté, il faut d'abord prêcher. Quand elle est prêchée, et même mutu ayeba, soki mutu ayebi, nde ako crier na le Seigneur, oyo akomi mpe sauveur na ye. Et puis soki aboyi yango, aza na excuse te. Aza na excuse te. Écoutez, l'évangile, c'est ça la grâce de Dieu. C'est ça la grâce de Dieu. Parce que, omoni la grâce, hein, ezali personnifié en Christ, ok? Soki eza na mosala nini? Ezali koretarde, nalobaka na baémission passé, ezali koretarde kanda Nzambe. Ezoretarde kanda Nzambe parce que ye kaka amela kopo oyo ekitisa Nzambe kanda. C'est Christ qui a satisfait la justice oyo Nzambe azo demander. Et puis ye kaka mpe azali capable ya kopesa punition nyonso oyo Nzambe azali kopesa na baoyo bazo désobéir ye. Nde Christ azwi yango ye moko. De la grâce ezali koretarder la kanda Nzambe temporairement, bien sûr, parce que c'est éternel te, temporairement. Et puis ezali koappeler à la repentance au moyen de la prédication de l'évangile, ce que nous faisons. Ntango ozoloba temporairement, ezolobaka tant que moto aza nano vivant. Exactement. Temporairement, parce que na lolo toza na besoin ya grâce te. Non, na lifelo kasi eza kanda ya Nzambe eza kocontinue. Eza continuer libela. Donc tant que oza en vie, notre vie est temporaire. Notre vie est temporaire ye awa. Eza important makasi. Yango Bible elobi: racheter le temps, car les jours sont mauvais, hein? Les jours sont mauvais, parce que après temps oyo toza, topesameli oyo, basi tobali, bana, bandako nyonso toza nango awa eleka. Ce qui viendra eza tellement important, ozocomprendre? Siko soki oboyi don oyo tobengi grâce, to ignore yango. Soki obwakisi yango. Eza bato bayebi yango. Bayebi yango, mais barejeter yango. Comprendre, aponi na ye. Andima na connaissance, mais ezokoaffecter te vie na ye. Donc nous devons la fois passer la nouveauté de vie eza te. Eza te. Soki orejeter yango, eloko moko etikali, la punition. Yango kaka etikali et la condamnation wana oyo échappe yango te. So toke na verset 18 kuna. 10 à 18. Ou bien 1 à 18? Non, verset 10 18 wana. Ah, ok. Babi, mais je dis, n'ont-ils pas attendu? Mais je dis, n'ont-ils pas attendu? Au contraire, leur voix est allée par toute la terre et leur parole jusqu'aux extrémités du monde. Écoutez, Nzambe aza koamplifier awa aux extrémités de la terre. C'est-à-dire que tous ont écouté, sans exception. Alors Nzambe faut ekende partout, dans tous les recoins du monde. Mutu te akozala na excuse. Yango na kala tozwaki na Congo, tozalaki na missionnaire oyo akutaki na Europe, na Angleterre, eh? David Livingstone. Ba Livingstone, ba David Livingstone, azali moto Scotland. Scotland, yeah. Tala, Nzambe aétendre main na ye, azali kobenda partout. Ye mokeli te. Il a permis des gens babotama na ba 1920, na 1402, na 1318. C'est Dieu qui est au contraire ya temps nyonso tu ya histoire. C'est lui qui crée. Ntango aza kocréer bato, aza mpe kosauver bato. Y a pas d'excuse. Comprendre, Nzambe aza kosala yango mpona gloire na ye moko. Azali korendre, azali kobenda bato, même au travers son premier livre qu'il a écrit. Je parle de la création, nde topesa na concept ya émission oyo. Donc sikoyo livre ya liboso wana, création, ekoki peut-être komema salut te, ekoki peut-être komema salut te na vie ya motu, parce que Nzambe apesi mpe, nde tobaki lisolo ya mosapi wana. Nzambe amemi mpe lisusu maloba na ye, deuxième livre. Yeah. Mpona nini? Pour que elongola kaka excuse na bato oyo baza kocroire na Nzambe te. Donc apesi bino création te, eza soki mother nature o nature qui donne ceci te. Amemisi maloba na ye pour dire que non, au commencement Dieu. Ayasi bino kende tala nzete wana ya manga wana, ebota yango moko te, ekelama manga yango moko te, Nzambe nde akela yango. O manganèse, na Congo toloba o manganèse, o cuivre, o boye, babiloko wana ekelama yango moko te. O manganèse, yo banzi manga te. Eza baproduit, eza baressource naturelle moko Nzambe asali. Nzambe asala yango, ebotama yango moko te. Domoni ke apesi bino création et puis aconfirme ke nga nde mokeli, pour ke boya epa na ye, afin ke excuse wana elongwa. Soki motu arejeter premier livre oyo eza création, hein? C'est-à-dire, est-ce que Nzambe aza obligé amemela ye so maloba? Est-ce que Nzambe aza obligé apesa ye deuxième livre? Est-ce que Nzambe aza obligé? Nzambe aza obligé te, mais Nzambe asali yango mpo na ye moko, mpo na gloire na ye moko. Nzambe asali yango mpo na ye moko. Nzambe yango azoloba na bana Israel: naponi bino bokoma peuple na nga. Est-ce bango bazalaki bien? Bazali na rien ya supérieur na peuple mosusu. C'est Dieu dans sa souveraineté aponi bango, comme Dieu nous a sauvés, nous, aponi a sauvé ba Henri, a sauvé ba Andrea. Est-ce que toleki bato? Toyebi ke no nga aza kate matoi, kutu nga aza baloba naza matoi milai, nazalaka dikosi tana okola oyo te, dikosi matoi milai, apembe neti madeso akaki. Est-ce naleki bato? C'est par la grâce nous sommes sauvés. Dans la Bible elobi na livre Ephésiens 2, 8 à 9. Ozo comprendre? Nzambe asauve biso, apesi biso maloba na ye comme cadeau. Yango soki lokola asauve biso, yango peut-être mpona azoloba naza na niongo na babarbare. Donc naza na niongo, eza dette moko boye naza nango nga Henri, mpo Nzambe asauve nga mpo nakanga monoko te, mpo nalobelaka bandeko na ngai ya famille na ngai premièrement, je dirais même mes grands frères, mes grandes sœurs, mes cousins, mes oncles, mes neveux et tout et tout, bayeba Nzambe oyo asauve ndeko na bango, il peut leur sauver aussi. Et aussi nalobela bato mpe ya pays na ngai, les Congolais en particulier, et pourquoi pas Africains et Nigeria et tout et tout, et pourquoi pas les Anglais aussi qui sont ici, et puis na ba France et tout, leur dire que non, il y a les dieux, pas un dieu, les dieux, les créateurs qui sauvent, qui s'est manifesté en la personne de Jésus-Christ. Nde yango faut ezala désir, ezali peine na motema. Apôtre Paul azoloba naza na kilo wana na motema mpona bandeko na nga. Ozo comprendre? Donc il faut tokende koproclamer évangile wana. Tout chrétien aza évangéliste, tout chrétien nazoloba aza évangéliste. Yango na les apôtres bazalaka su te, baprophète bazalaka su te, rien, office wana ezalaka su te, parce que Nzambe Tolobelaki yango na Romain, na première étude biblique na biso, na sur Romain 1 verset 1. Bazalaka su te, bazalaka su te. Office oyo etikali ezali office de la parole, prêcher l'évangile. Nde yango etikali. Donc badocteurs qui sont des enseignants de la parole, des pasteurs et tout, yango etikali, eza mpe office moko kaka. Ozo comprendre? Sikoyo tout chrétien né de nouveau akoma koapprécier le salut, akoapprécie yango. Apprécie yango pourquoi? Parce que soki aapprécie yango te, chance eza ebele azala sauvé te, rien, c'est azala sauvé te. Il y a pas de chrétien inactif, baza te. Tala, soit on est passeur du message aux autres, opasaka yango, message oyo esauva yo. Bonne nouvelle eki ezala. Ozopase yango na baninga mosusu. Soit oza imposteur. Nga kutu nga église nakendaka, na vandi, nabimi, bandi nake na ngai, bakoma kotonga ngai, so batongaka bato, botuna ese ezala mpenza église? Mitunaka question. Église ezali assemblée ya babeliever te. Mituna nano: un, est ce que eza église? Deux, est ce que oza chrétien? Parce que chrétien azalaka na esengo ya kovanda na baninga oyo bazali. Peuple de Dieu, David oyo bazali kolanda ye na Okopana. Bazali kolanda ye na Saul. David mbala ebele azoloba combien aza komanke komise. Komanke. Azo koma. Assemblée, ouais, kozala na azo manke présence wana ya baninga. Présence ya baninga, kokende na Jérusalem, kokende na temple, koadore Nzambe avec les gens. Tozalaka église, bandeke na nganga kutu nga nakenda biso mapamba. Bandeko no. Biminga mbala moko kei, alingaka problème te, nga bateleka na ke na ngai. Donc lundi à samedi, tu vis comme un animal. Bible ezoba biso togarde l'unité de la foi. Ekozala garde nde soki kaka so église esili, ok, non. Non, preuve kutu tosele église yango ezalaka esili kaka masolo, botala bino moka, église esili, masolo comme ezalaka kutu te ke ono ah ya ah batei ndeni te, ezalaka kaka ah ya ndeni ko bajour boulot ndeni, ah bajour kayo moyen te, boulot pasi. Bible ezoloba sama, Bible ezoloba kozala ensemble, to stir love ko. Bolamusa bolingo wana. Bolingo ensemble. Oki ozala te kaka okeke église, non. Église eza the gathering of believers. Eza assemblée ya assemblée ya bandimi, c'est-à-dire yo il faut kosepela oza eza la femme, l'épouse de Christ. Komo ozalaka église, anga alingaka ozala na l'épouse de Christ te, ndenge ozala kose faire part na épouse eza. Na benga mawa na Angleterre awa, eza na mpasi moko boye, eza na bato bakutanaka ebele, babengaka yango assemblée ya Bakongo, babengaka yango Banekongo, bakutanaka wana. One second, one second. Donc bato wana ne Congo, j'ai des amis oyo bakendaka kuna, bazalaka na esengo kobetela nga masolo wana. Kendaki, ezalaki boye, ezalaki boye, bazala na esengo wana. Ozo comprendre ndenge mpe fozalaka esengo, bachrétien bazala ensemble, balobela de la part de leur Seigneur. Parce que ntango ozolobaka ke non, ngai azalaka chrétien, ngai azalaka boye, papa, mitala te. Bible elobi: examine toi toi-même, hein? Examine soki vraiment tu es dans la foi. Nous devons être diligents, hein? Tozala na diligence wana, tozala bagérant ya ce que Dieu nous a donné, tozala fidèle aux petites choses d'abord avant de vouloir être fidèle na bagrandes choses. Na moke oyo Nzambe apesi biso, tozala fidèle nango. Eza exemple moko boye natangaki quelque part. Il y avait un riche azoleka na nzela, amoni un pauvre, un pauvre, je parle en argent, un pauvre azosenga mbongo alia, mais azalaki ye moko te. Il avait sa femme et puis il avait des enfants, mais azalaki na pauvreté, bazanga même mbongo ya kolia. Alors le riche, qu'est-ce qu'il fait? Abi, ah, ayoki mawa, compassion wana, azwi montant moko, tosaka par exemple neti 20 $ ou bien 20 € ou encore 20 livres sterling, apesi motu wana pour que asubvenir na besoin ya famille na ye. Mais le monsieur oyo azalaki riche avandaki mpe wana, aotala ndenge ekendele. Ntango motu wana azwi mbongo wana, akesomba masanga, badrogue, ase drogue kutu. Bana yango bale kutu pe te, bale kutu pe te. Sikoyo, est ce que mutu wana aza na mbongo ebele wana, ata azalaki na désir ya kopesa ye ata 1000 kiko nti apesa 1000 yango? Rien, parce que kutu ya moke ozwi wana, eh, okemela yango makambo edétruire kutu yo sur place. Donc soki napesi soso mbongo ebele, c'est-à-dire que ozala kutu pire. Sikoyo biso toa tellement pauvre, tozala ndenge wana. Biso bato toa tellement irreconnaissant ce que Dieu nous donne, toa tellement tozogaspiller kutu yango, mais toza na besoin kaka tozwa yango ya ebele, tozwa ebele, tozwa ebele. Nde mawa mingi ezali attitude ya ignorance, attitude ya irreconnaissance même, attitude moko ya irreconnaissance. Il faut to apprécier Nzambe na oyo déjà asala, hein? Nous pouvons demander beaucoup de miracles, de signes, tout ça, Nzambe asala yango, mais oyo déjà asali déjà, yo kobotama, kokola, kozala, koyoka maloba na ye, ouais? Donc nyonso tu wana nano omoni te. Bajuif batunaki signe. Écoutez, il y aura plus de signes esusu te. Au contraire, les gens incrédules, hein, ils deviennent idolâtres. Ino bato bandimaka te, bakomaka baidolâtre, bamisalelaka Nzambe. Ils se forgent un dieu de leur propre imagination, c'est-à-dire Nzambe ya imagination na bango, hein? Un dieu, Nzambe oyo bakoki komanipuler ye nde balingi, hein? Bapesa ye kombo ndenge bango balingi, basobriquet ndenge balingi, hein? Bakoma koyemba ye sans révérence. Okopane, sans révérence, hein? Par exemple, neti nayoka banzembo, Nzambe yango kote mo babenga ye songi ya mbeli wana. Lor Mbongo ayembaki nzembo, abenga Nzambe songi ya mbeli. Donc omoni mbeli na songo. Nayebi soki elakisi nini, songi ya mbeli. Donc kaka okotouche te. Te, Kofi Olomide ayembango ke ye azalaka songi ya mbeli, ye Kofi Olomide. Sikoyo ye Lor Mbongo akomisi Nzambe songi ya mbeli. Donc na sens koki osimbe te, kosimbe te na ndeni osaka na te. Songi ya mbeli. Donc ndenge batibe Nzambe eza ebele, mosusu obengi ye Nzambe ono kisi ya soni. Vraiment, eyomoki wana eza na Bible te, ya baidolâtrie, baza baidolâtre. Yango nalobaka bato. Bien, totize ka bakombo oyo eza révélé na biso na Bible. Ti mosusu o Nzambe yango bokomisi ye singa loketo, singa loketo na ngai. Vraiment, singa loketo. Singa loketo yango biso waka na sens ya protection. Neti protection, singa loketo ebetaka bambongo, yebi te. Eza biloko oyo bato ya mokili. Oyo kote mosusu abengi Nzambe mabolongo na nga, akimata na monta na mangenge nini, alobaka toujours bagenoux ekomi poussière, amikangi bafoto, atie wana bapharisien pambapamba. Mosusu. Eza kipharisien ndinga ye mozabe soki tota pharisien apa papa emalokwa ndeti ya injure. Bapharisien zopani mosusu kote mosusu. Donc kaka Nzambe yango ekomi ntango akitaka, donc Nzambe yango akitaka, Nzambe yango bakitisaka ye heure moko, Nzambe yango bavandisi ye na ngwende heure moko, batelemisi ye heure moko, Nzambe yango anguluma. Nzambe nguluma, Nzambe telema, ko marcher à quatre pattes, koramper, moni koramper. Nguluma eza koramper, eza kofukama te. Non, kofukama eza kos'agenouiller. Ezaka neti nyoka rampa, non? Non, omoi neti mwana moke azali kocrawl, voilà. Donc bozoyemba Nzambe nguluma, Nzambe telema, Nzambe vanda na ngwende, Nzambe zwa na yo boye na kiti, vanda na yo kuna. Bozoyemba, donc boza baidolâtre ntango bozokende na Nzambe ya modèle wana. Epwani parce que olingi te komona grandeur na ye, qui il est vraiment. Grandeur na ye, parce que barejeter le vrai Dieu, barater la petite porte, hein? Porte oyo ya moke, bato barater yango. Bato wana baza baidolâtre. Non seulement baza hérétique, nalobaka toujours na baidéologie na bango, mais ils se contredisent. Bazali se contredire quand il s'agit de leur, donc bazali kolandela la gloire qui est terrestre. Yango baki, soki yo adore te le Créateur, okoadore biloko, okoadore biloko. C'est pourquoi bato yango entre bango, eh? Omoni na ignorance wana, bato bamisaleli bango moko Nzambe, eh? Entre bango bakomaka bande moko boye, des gens qui sont soudés entre eux, va se soutenir entre bango. Ils vont faire même des groupes que biso baassemblée boye, biso boye. Osolobela baoyo baza bareligieux. Bareligieux, voilà. Bamisaleli Nzambe na bango moko boye. Mponi parce que barejeter le grand roi oyo ase révélé mpa na bango. Mpe baoyo baza bareligieux te, na sens ke neti tomona baprésident ebele basangani mpona kosala mabe, quoi. Voilà, basala kosangana wana ezalaka toujours un ennemi de la croix. Yango na bato yango bazalaka bamisalaka vient na bilobi assemblée wana entre bango naka te, mais l'homme de Dieu, l'homme de Dieu, tu vois. Mais makambo bapratique baosala bibliquement ezocontredire yango. Bayebi yango mpe bazali kosuppress yango. Bambenga entre bango apôtre un tel, pendant que bibliquement apôtre asu te, bayebi peut-être. Donc ozoba na sens ke soki toke na bareligieux, tozomona comment bazo kosupprime vérité, bosolo ya Nzambe na lokuta. Na lokuta. Soki mpe toke na baoyo basambelaka te, par exemple baoyo baza ko neti ba Ferre, bato bayembaka bamiziki mosusu, bamosusu bavivaka, baza mpe ensemble. Baza mpe kose soutenir na ndenge na entre. Donc na mpe bino mwa baclou, parce omona bato bazosangana na bavene. Omona bato yango bamibengaka prophète de la nation, par exemple prophète des nations. Ye ezalaka kaka prophète, pasteur bakomata, un tel akufa, un tel akobotama, un tel asala boye, ezalaka toujours bongo. Bato yango ezalaka bongo. Omona moto mbe oh, la bouche de l'Éternel, par exemple. Omona oh, l'oreille de Dieu, oh, l'aigle de l'Éternel, par exemple, oh, ngai nzete ya mbila. Bakombo bamipesaka te bato yango de aigle de l'Éternel. Ah non, na comprendre aigle wana eza. Donc eza tika ye apumbwaka, aza ndeke ya likolo, mais est-ce que ya Éternel? Sikoyo omona moto apesi komona ke non. Aza ndeke ya Nzambe na sens. Ndenge wana peut-être ke non, apesi kombo na ye, par exemple o ngai Papita, Papita aigle de l'Éternel. Mosusu okomona o ngai kombo na ngai soki yango bakombo bamipesaka bato yango o nzete ya mbila, nga na nzete ya mbila. Ayebisi ke non, nga ata baokata nga, nakolaka kaka, ata bazotonga ngai, nakokendaka likolo. Banzete mosusu okati yango ekola te. Nayebi te. Ya bakombo bamipesaka kombo wana o membre du conseil céleste, par exemple. Bandeko. Makambo toloba oyo eza tellement sérieux, yango nde ezali koenvahir basoi-disant baéglise, soi-disant nazoloba. Et puis non seulement soi-disant, ndenge Andrea azoloba mpe susu eke même na niveau ya baoyo bandimaka bango kutu Nzambe te, ils vivent na baassemblée na bango. Tu verras, il y a une communauté de musiciens qui chantent profane, une communauté de musiciens soi-disant chrétiens, mais banzembo bazoyemba eza na nzela te, parce qu'il n'y a pas des analyses qui se font. Ce sont ces gens-là qui maudissent même le pays. Nalobaka toujours, tala, il n'y a pas d'autre moyen de connaître Dieu. Il n'y en a pas. Seulement la révélation qui est en Christ. Parce que création, ils ont crié même. Excuse, ils ont dit. D'autres, bazali koembrasser baidéologie, par exemple, du genre, yeah, du genre ba évolution, oh, new apostolique, apostolique ya sika, oh non, Dieu de noir, par exemple, dans ba noir, ou encore athéisme, tondimaka Nzambe, Nzambe existaka te, esalamaka. Nabenga yango, il y a aussi ce qu'on appelle le mouvement pentecôtiste. Le mouvement pentecôtiste, ça n'a pas de sens parce que ça existe, c'est un mouvement. Dans ce mouvement là, c'est l'homme qui est au centre. Par exemple? Par exemple, omona moto atelemi ye moko: "Non, je déclare dans ta vie, tu feras ceci, tu feras ceci." Mutu moko te aza na pouvoir déjà ya kodéclare eloko omona moninga mutu te. Mais nous voulons faire ces choses, les gens disent ces choses mpo bazwa faveur ya bato, bamona ye ke ye nde aza na pouvoir. Soki moto aza kolinga kozwa attention na bato, c'est-à-dire alongoli bato misu na Nzambe, akozwa importance. Ok, bikoto moko, livre ya Ephésiens ozolobela biso, natanga yango rapide fofo tokata. Donc ntango tolobi wana keno bato mosusu wana bamikomisi, bazwi pouvoir ya koma kolia bato na erreur, koloba "je déclare" et tout et tout. Bakoma batie mutu na centre: okobala, okobota, oke liboso, je déclare, ta vie ne sera pas le même, tu vas aller plus loin et tout et tout. Mutu nde akomi na centre. Tala, Nzambe asauvaka biso pour sa propre gloire. Yango na livre ya Éphésiens, Éphésiens 1 14, balobi yango, natanga yango rapide are. Bazoloba sur salut, eh? Bali salut so otangi yango na otangi yango avabi, lequel est un gage de notre héritage pour la rédemption de ceux que Dieu s'est acquis à la louange de sa gloire. Donc Dieu nous a sauvés. Yeah. Donc le Saint-Esprit comme gage, comme déposit. Yeah, pour les chrétiens. Oyo abikisi bango pour la gloire na ye. Nous sommes sauvés pour démontrer, pour que Dieu, la gloire de Dieu emonana na kati na biso. Nous sommes sauvés pour sa gloire, pas gloire ya motu. Donc to éviter koutiliser maloba Nzambe faussement, d'une manière na bafausseté mpona koattirer gloire na biso moko. Donc les pentecôtistes, les mouvements pentecôtistes, yango lelo es'étendre partout. Donc, aussi, mais eza juste l'homme qui est au centre. Mais nous, nous vous prêchons l'évangile oyo Christ nde aza centre, biso te. Christ nde. Avant nakata, natanga passage na biso ya suka, natanga yango na Romain 1 20, après yango prier po heure eza te. Car les choses invisibles de Dieu, en effet, nazonga na natanga na Louis Segond, en effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde. Amen. Quand on les considère dans ses ouvrages, ils sont donc inexcusables. Okay. Nzambe azwa lokumu, tobondeli. Yahweh, topesi yo vraiment merci parce que maloba na yo ezali tellement riche. On peut parler, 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 esila te. Yango ezalaka mpona nga évidence vraiment ya vie éternelle. Tokolemba te kose réjouir na présence na yo. Ozali Nzambe. Bénir maloba na yo epai ekei, Kolo, eyokana afin que les âmes soient sauvées. Bamonaka critique te, eza critique te, ezali interpellation afin que bato bazonga na nzela, afin que bato bazala sauvé. Oyo baosamaka na ndenge na bango, croyant qu'ils sont justes de par eux-mêmes, bayebaki ya le grand Dieu, le grand roi qui s'est élevé na aide ya motu te et il va condamner, mais il est aussi le Dieu miséricordieux qui aussi sauve bango baye na nzela ya mwana Masiya Yesu, prêcher, accepter. Kolo na Kolo to. Pesi yo vraiment merci. Zala na biso prochainement, si te permet, tozala susu tomema maloba na yo. Utilise biso puissamment, garde nous mpo na gloire na yo moko. Nde na nkombo no Masiya Yesu tobondeli. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye.